Bonjour à toutes et à tous. Eza kaka nde bolobaka biso mpe topesa bino confiance, bino mpe bopesaka confiance na Rossy News TV. Toza na biso kaka wana na préféré yo osalaka mosala. Biso tosala nde makambo ya kilelo, makambo ya kala te, makambo oyo so ya ba 1900 combien, ba 2000 combien, biso tosala yango te. Biso tosala nde makambo ya kilelo. Kani toloba na Rossy News TV, bajournaliste ya kitoko, bamonteur ya kitoko. Je te salue, hein, mama de mama, mama Rossy Mofasoli, mama motema monene, mama bonheur, je te salue. Je salue aussi mon boss Jos Mboui, napesi mo mbote 001 nde makambo ka nde balobaka na Rossy News TV. Toza kala mpona apesa bino bainformation kitoko, mpona yamba bino bato bino bosengaka, mpona yamba bino bato basekisaka bino, bato bino bolingaka. Napesi yo mbote, Zino Lukuni Maboko Bank, je salue. Je salue mon vieux Eli Lukuni, yaya, yaya motema malamu na préféré oyo. Ka nde tolobaka, lelo na invité na nga mobo ya bien, invité bolukaka, moto boba bien, moto boyebi, moto asekisaka makasi, moto bino bolingaka ye makasi na Rossy News TV. Toza kaka mpona apesa bino information. Bino mo bomaka na nanga kaka na moto nanga pembeni na nanga kaka bien scotché, naza nanga kaka na vai nanga na moto mobeka, moto mo atonda, moto ya mbinga na daboni yo. Oui, bien, bonjour. Napesi mpe bato nyonso balingaka nga mbote. Ndeka ezalaka na se présentaka kaka. Mama mo oyebisi nga: "Nada, mpo ani toyebi yo déjà, olingaka kaka kose présenter." Nayebisi: "Tozala baaveugle te." Ere tokota wenze, oyema na molongo ya pondu. Mama pondu amoni koyepa ne koluka pondu, mabeleli su pondu yango oyo. Donc babetaka se te. Nkombo na nga Nada, femme mariée, mère de deux enfants mais divorcée. Kani boyoki, Nada baza femme mariée, divorcée mais mère de deux enfants. Nada mpe toke tozaka femme mariée ya mokoni, mère de deux enfants ya mokoni, bébé. Mais non, oyebi na biso ere tokutanaka boye, ezalaka Nzambe atiani vie ya motu transparent te, ke place moto awuti oyeba, eloko moto awuti osala oyeba. Eya na basi mosu ya mabala kutu bazalaka bimai na ntongo, bi azongi ndako kitoko makasi, bafai na papa or awuti osala ya minene oyo ekokabula ata libala. Ya lokola nga Nada, ere nautaki kobota, ere nazwaka zemi, ere na banda olingana na moto yango atiaka nga bazemi oyo, tobalanaka, tobotaka, todivorce, moto ayebaka te. Donc eyaka vie privée. Ok, ka nde balobaka, biso na kosindi te, bokaka bapandi te, parce que tobeta lisolo mama Nada, faut comprendre nga, pardon, naboye déjà oseka bino. Bisika bozali, bobongisa bapanzi yango mpo lelo tokobuka bino bapanzi ya Nada. Nada, kombo wana Nada ewuta wapi? Oyebi na biso, kombo wana Nada, place ewutela nanga mo mpe nayeba te. Toza kaka kombo mo boye ya teti tes, mpo Nada da na portugais elakisi eloo te. Elakisi ma question. Nafandi bisinga Nada ye nani aleki yo eloko te, Nada nani akokai no eloko te, Nada bongo nani eloko te. Donc kombo ya Nada da eloko te. À partir da yo mosusu otuna Nada likambo, yebaka da otuni mpe eloko te, mpo nga mpe na ye eloko te. Donc eloko mpe ezala te. Ok, kandi tolobaka ya lelo, bobongisa bapanzi na kosindiza, bobongisa mpena, bobongisa, bosabone, bosabone, botia babeka, bosabone. Kandi toloba, lelo tobuka nde bapanzi. Nada bimi wana wapi? Tomonaka Nada mama bimi na groupe nini? Nada mwa mwasi oyo bomoni, nauta mpe président Caleb na groupe Sinark. Nalongwi nde nasala groupe na nga, nauta Sinark. Na kombo nini? Groupe Soleil de Nada Master. Nde place nga moma nazalaka. Donc côté na la reine Elisabeth na groupe na nga. Bafa na groupe na ye, ye moko aza na ye patron na groupe na ye. Nanda, tosola mwa moki, bainspiration kozwango ndeni? Parce que nga de ana bandaka koseka ebe bato batanga babuka ndeni. Explique biso na bainspiration yango nde obetaka babiloko na yo, ozwa yango mpo motu moko boye oyo tozala mwa ekeko mo abetelako nconco, inspiraka yo oyo tonde mpo Nada mpena oza terrible. Pardon, bainspiration ozwa yango ndeni? Yeya, nayebi so elo moko, oyebi na vie koforce eloko te, parce que so ozoforce eloko oyo Nzambe apesa yo te, eya lokoko mo force bolingo. Bolingo baforsa yango te. So deya gu na yo ya mibali eza mibali ya nzoto mike, so olingi ya bodo, ata sali nde nini, obanda omoni ka mbiji e bando osimba nango te, ando ozalaka mbiji na miso no. Ya lokola nga, nga nyonso naloba eyuta nango ka na motu, motu yango moto asala yango Nzambe. Donc nayebaka kutu te bandi wapi euti. Sikoyo eya pasi moto afanda lota Nada, parce que oyo nga na nango ya naturel, nga ma naturel. Donc na force te. Soki nafungi minoko na bandi oloba, ebima kaka nde kaka nde bafandi nanga balingaka nde ebimelaka kaka bongo. Donc rien, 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 rien d'improvisation. Donc nyonso ezala nango naturel. Yo nayebisaka motu nyonso, il faut ozwaka temps ya koyeba oza nani, parce que yo moko so omiyebi, obanda opesa biloko ya bien. So omiyebi te, yo oyeba motu mosusu na place na yo, seke obanda opesaka biloko ya bato mosusu. Nga monade na miyebi bien, donc napesaka le meilleur de moi-même. Ok, quand tolobaka na bien moko apesaka na ye le meilleur de toi-même, de elle-même. Quand tolobaka na Ronsi News TV, tobetaka meso, toyambaka nde bastar, toyamba mutu nyonso aza mposa na biso. Numéro na biso ezalaka wana mpona kobenga biso. Baremarque esalaka mwa bien. Nde explique biso no, à part théâtre, oza vie nini osalaka? Et à part théâtre, naza na vie religieuse, vie religieuse. Donc naza chantre de l'Éternel, nayemba na chorale na Nada, na pardon, chantre de l'Éternel, tokoma nini, Nada? Omingi ayemba na chorale na église na biso, nayemba makasi. Biso na aka. Te voye bien te, na okashe mo te, na otia ba Ça va, ça toka akapela mo lo mwa boye kaka ya mamelo elobi babetaka mamelo boye. I mamelo, mamelo eza moto ya mangongo, mela mpe masanga mino moka ya bona debukaka makasi na vanda ya koka te. Nada, Nada, nayebi biso na koka te, bete biso melo mo be toseka. Eza mpasi neti ngai nasala eloko nayeba yango susu moi neti eloko ya mamelo. Donc nakofanda ma moto aobandelela na likambo nada asalaki, nafandi nayoki mpo nayeba asu te. Motu oyo eza lokola dictionnaire, ozoyoka motu oyo eza lokola dictionnaire. Donc ngai kuna préféré osala eloko ya sika ke kobandela oyo esi nasalaki. Ça va, Nada, asali eloko ya sika, osali biso mpona eloko eza keno bakangi nda na moyibi. Nada ayibeli mobembe, azowangana na ye. Wana mise en scène. Yo osenga eloko ya sika, bakangi nada moyibi, bakangi nada moyibi, bakanga. Nada, asali biso ka eloko moko ya sika pa. Sikoyo na osala yango so émission ekomoshi te, tocontinue na biso. D'accord. Kandi tolobaka na Rosi News TV, eh? Bien, ezala no calme. Kandi toloba biso topesa bino information kitoko, toloba bino masolo ya bien. Kandi ezalaka topesaka bino bato bapesaka biso elengi. Nada, kandi tolobaki question no répondre ngango nano te. À part théâtre, oza na vie nini osalaka? Osala babusiness na yo, oza na babiloko nesi kotiako mpo oza na baaffaire na yo, à part théâtre? À part théâtre, nayebisaki yo na chantre de l'Éternel, nayembaka, nayemba banzembo ya Nzambe nyonso, nayimita bavoix e ba plutôt bachanson ba religieuse nyonso, neti banzembo ba oyo ya nini, mine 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 ikiala mpe mino mino mine ikiala mpe mino mine mine ikiala mpe mino mino mine lisukululu mine mino mine ikiala mpe mine mino mine lisukulu mwe mwana mangi kanko muso eyaya walide mwana mangi kata musala eyaya walide mwana mpangi kata kusolo eyaya. Frère Patrice kote na tomboka mwana mangi saka musala e Nzambe na bawika ya makambo mine mine ya frère Patrice. Ok, boyoki kaka nde nasali kama akapela mo ya mine mine bino bobuka, boyoki bokangama bapanzi te. Pardon, lola me bobukana, boseka makasi na nana bomaka a bino mpe kuna. Bosabone, bosabone ya Rosi News TV mpo bozwa bainformation kitoko, bozwa bastar na bino kitoko. Nanda, pourquoi olinga mpisi kaka kosala obima na okala eloko no mobe ya kipede banini olinga na kosala na yo teke ozwa na mwa mobali mpisi osalaka ya kipede msu na kipede nde yango efula Nada lelo? Bon, nayebi te. Moi je dirais que toya question te, sous question, parce que nga nde nafandi boye, nga Nada nde na ndima lelo kosala boye epe lokola yo famille na ndako parfois bakanisi kozala ministre mobima chroniqueuse. Sikoyo bachroniqueuse nyonso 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 kozala famille nango bakana na bango bongo te. Mokili eza kaka bongo. Mwana bandi asali informatique, mais na vie boye akomi coordonné. Ozoyoka vie nde ezokende. Mwana mosusu omona boye math physique makasi, aza mathématicienne, motala na vie boye couturière. Donc vie ezochange, vie na biso de etengama boye. Ozoyoka so oye boye na math physique apo courbe couturière, so oye boye o asala latin philo, ovire boye mécanicien quado, so oye boye. Donc vie eza ndenge nga mpe Nada nde na boye koza bapara batangisaka classe, bakanisa na ozala député. Ngai ye nakoma pe futi nabeba. Eza kaka vite fia na baréalité yango nyonso kaka Nada dans eloo te. Pour comprendre nga, pardon, bobuka te ka déjà. Alors kaka bapanzi babivi eza ya baréalité yango. Nada abi akomana déjà pe futi. Nada. Otia motema te ya nabeba makemba ebeba. Nada bebe makemba eka nde tolobaka. Tabash le peur que je te sali, hein, bébé, napesi yo mbote makasi. Taka yo Tabash le peur que mutu de moi biro kati Tabash. Tabash ya bébé nao moto abenga bébé. Owela Tabash, Nada. Te, nakango kaka te, chroniqueuse yaya nde obengi moto ya moto ya miziki bébé. Tokomaka kokabola moko moko e vie yawe zombe stoko. Kitoko makasi. Tabash Bakemba ya Nada yoka nde toloba na Rossy News TV bosabone bosabone Nada à part kipede na yo olingaka no mpo ovivre no vie na yo normal na famille na ndaku na quartier olingaka no mpo ovivre vie na yo normal nde ozalaka na yo à part kipede na yo. Ye nayebi te na vivre normal te nga dragon to nini mais na mutu fo na vivre vie normale na vivre vie normale te na vivre ndeni natambola mutaka te na ata ya bilamba. Ozo yoka natambolaka normal yo mpe lokola yo okosisa mpe mission okei. Parfois oza no mpe fille ya mbulu, parfois oza na mibali ebele, parfois oza mpe na mobali moko, parfois oza eza vie privée ezalaka bongo. Mpo nde ya boye kotala na miso ye mino na na 4 mibali so Nzambe apamboli na 4 osali 8. Nabi boye ndeti boye oyata barobe na yo mpo oti robe, otie perruque na yo na quartier mpo otamba na yo à part en dehors ya scène. Eh, nasala bon soki so nalongoli perruque na nyata chapeau ti a nada ma chemise, mwa soulier, mwa nini tamona teke ya nada ezala bongo. Vif omoni ndenge ya boye star faut camouflage, ozoyoka, parce que bana oyo tobota na banzela oyo tokabela chaque jour bazalaka nada tolia te. Nzela natambola na nzungu ya loso na balabala ezalaka nada tolia te. Donc faut ya moko camoufle, mwa chapeau, mwa nini, mwa nini, oluki mwa voiture mwa fumée mpo omonana te, mpo eza makambo. Président Fatshi atikela biso bacharge awa. Bana ya balabala oyo so bamoni jeep ya président Fatshi ezoleka pali bakimi. Président Fatshi atambola na basoda, ngai nde namema ngambu so na vire boye fo atika 10 000. Wana bandeko osenga ngo na primature kuna na maison civile. Bonjour président Fatshi, na mwana naye kosenga na kabi mingi papa na baye peuple congolais na baye na baye na baye biso ezala kokubeka bo bayanke mama nade ya ndeni tolia te tolia mpo nga mama nabota bino. Oui, quand tobala Rossy TV, osabone, pardon, kada pate karabika. Ah, Nada aussi aza na famille na ye, aza mpe na foyer na ye nde balobaka papa na ndako atiki mpe mboka olia bimi. Ah, donc disons que Nada aza mwasi na bana. Ti wana tokosi wana frappe nazwi wapi yaya mwasi na bana? Nga mo mwasi lokozala so na mwasi na bana wana lesbienne, jamais nazali na mwasi na bana. Nazwa nga na na bana nde nabota na césarienne nga moko, mais nga na mobali nde aza te sur place. Deuxième makambo kuta aloba na TV te, mais ce qui est important eza ke Nada, femme mariée, mère de deux enfants, mais divorcée. Ok, quand tolobaka tokoma biso vers la fin ya émission na biso, Nada azala mpe na barancune na vie oyo? Eh, nazala na barancune te, ngali dame, ngali dame, nazala na barancune te, ngai na barancune nana bato mosusu nasepelaka na bango te. Neti banani? Tina otanga bakombo biso mona damu toyini otanga kombo ne. Esani. Esa eloko te pana epa na ngai, esa eloko yo epani, esa eloko te mpo yo ma makambo ya rancune na kotongo oyebi nde ezalaka te. Nada biso totonga biso tobetaka nde maso, tolobaka nde bainformation nde ya solo. Awa tosala biso kaka biso toboya biso baproblème ekoma wana baale sar et tout ala kuya kuna bakoti so na kati ya jeep okei nabona baproblème nana moto amisanga te. Mama na ngai Rosi façon nalingana baproblème te, tosala biso émission na biso kaka nde tosala. Ndeni awa bakarine mokonzi baglo bafingaka bato so basimbi makofinga yo oza moto miso toza so orpheline oye na émission ndenge nini? Ah, fo fi ofinga te. Te nde tobaka na biso eloko te, mais tosalaka nde émission na biso no. Mama aza na mbongo te, bato yo nde ozokitisa famille luka makambo a eza émission neti nge ebembe ya mutu moko bokanga nga nimero na opesa na suka tokende na parquet. Obanga makambo obangela oni nga mutu ata bafundi ngai yanga nini nde baba na chiluba yanga ti ngai na obanga nini yanga nini fundanga maboye na opesi ngai na maboye kia tobandi osamba sikoyo likolo nango nalongi procès. Tenge biso bato oyo azalaka na barancune ka simple ata deux personnes ka tenge biso. Otanga te sikoyo mpona ofula bango. Ozwi nde ozobanga. Parfois lingala na oloba ocomprendre te, yo oloba mononi kikongo na biboye eza lokola ofandisi Jésus Christ na plateau atanga sikoyo kombo ya diabulu ezalaka te. Eh, so oyambi nde badiabulu loba na bango bozala na problème nini na ndenge notanga kombo ya bana na boti na césarienne, notanga kombo na bompoani. Eh, notanga kombo ya bato jamais, notanga kombo ya bato te. Nga kaka boye boye kaka notanga kombo ya bato te. Moto mafandi ayeke no nada atanga ye nga awa misali ye bien bavie. Eh, bato bakosala boye neti ngai natangi kombo motu mpo ya nini? Eh, jamais. Eh, moso aya na page nyonso ayani bato bakosaboni ma nada mikolo ko motangi ye nini? Jamais nayebi kokomba bato te, mais nayebi quand même bato nayebi, mais kombo na bango nde non non enregistré te, enregistreur ebebi. Pardon, bocomprendre nga nada abomaka makasi. Nada, apesa biso na baavantage oyo ozwa depuis obanda mosala na yo ya théâtre, baavantage ozwa, babonne souvenir oyo garde kovanda e nga nada so naza boye eza mpona boye eza boye boye boye. Pesa biso na baavantage oyo ozwa na vie ya théâtre. Baavantage eza ebele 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 ebele. Déjà avantage eza nini? Eza ke Kombo na yo ekomi kombo, kombo ezwi valeur. Ozo comprendre? Bato mosusu bazalaka aosala likambo to film boye to nini boye, na titre deja so akomi ke non, un film réalisé par Kingandi, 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 ba artiste invité PD Nada. Déjà bato baotala kombo na nga ekoma crédible. Et puis so ofandi boye to cop to nini boye, mutu mpe non, nada naa na établissement, anniversaire na nga, naa na maison d'habillement, naa na chaîne YouTube na nga, naa na besoin bato basabone to bato bakomolanda nga, esalela nga bagag. Abengi Nada mpo ayebiki Nada, bato baotala, baosabone. Ozo comprendre? Ya motuya koleka makambo nyonso, babien matériel no mpe nazwi te nini nini, ya kombo na ngai Nada. So mama biso afandi, abi no nga mama Nada, oh yo mama Nada. So leki na ngai, abi no nga mama, nga leki ya Nada. So ya na ngai, abi nga grande sœur ya Nada. So camarade na ngai, abi oh nga camarade ya Nada, Nada. So aclin na ngai, abi te nga joye pa Nada, Nada. So bakonzi ya mboka e bafandaka no, tobengisa bato, tobengisa bato, Nada azala. Donc naza Nada, Nada. So journaliste pa bino fo lelo fo nayamba Nada, ngai nde Nada. Avantage eleki baavantage nyonso, donc naza Nada. Okika nde botonda réponse ya Nada. Nada bazali kaka Nada, kombo na ekade mpisala azala Nada kanda aza boye. Nada, depuis olonga epa président Caleb, est ce que ogarda la bonne relation na président Caleb, na groupe Sinac mobimba, et puis na bagroupe mosusu babengi oke tourne na yo sans problème, tourna na yo mpe? Tournaka kaka, on sait jamais. Tournaka kaka, natournaka bien sûr. Hey, président Caleb papa, togarda, togarda bande mado ngai nde totambola à sens unique te, togarda bande moko biso mibale, togarde. Oyebi baprésident Caleb wana balokola banyama na etumba, ozoyoka? Donc alokola nyama na etumba, donc soda abunda lemba te. Nde président Caleb, donc ayebi ma mosala na ye. Nga sikoyo nado na alokola nyoka nkao, donc na kati ya libumu nakoningi so libumu oke mpe basala o contrôle nini boye, après maladi emonana te. Donc banyoka nkao nde babiso banada, ozoyoka? Sikoyo nde tofandi, tosala mosala moko. So président Caleb ana besoin nada, bamona yaka yaka yaka, ale tindika pino ekende mpo toyata eloko ya pine ti roule yango ekende, omona tindiki napesi makambo. Bagroupe mosusu mposala na yo? Naki nga namona Kongo, bagroupe mosusu to ya mboka nakendaka, tout sauf personne oyo oyo nasala te. Seke no abenganga te, salaka tout nga ata na nyonso nada toke epai, tozonga epai ye, toyaka bandeko. Nada ya otya poa na oya makasi. Ata président Rosi so abengi, otya po otya na yo poa? Président? Rosi News. Oh, mais non, ya président Rosi News na boya poa non ya. Puis président, soki pa président sola bien nde na oyoka. Asola be makasi. Nzambe. Asola be makasi. Nanda, lobi biso lelo moko pardon, bato basabone na Rosi News TV. Bosi na biso Jos Mbui, papa Nada ye lansaka mosando, olobaki pardon bos tiaka lese to tiaka lese. Mama Rosi Bufasoni beni yo na okufa na ngai Nzambe mpona Rosi News. Nada, émission na biso yango loba. Olingaka Rosi News TV mingi? Makasi. Naza nanga ala komba nanga ala kimia nanga kuna, pardon, kuna basola bete komba nanga. Kolongwa kuna mpe mokoyamba yango baka oza no kuna kuna mpe bien. Bino bozalaka boye, bana nyoka, bobotama bokimi mbala moko te, bobotameli. Nada, pardon, tika obomaka nga na mwana nyoka te. Dala nga avandi nanga anada. Boye nga mpe président Caleb na ndo bakabo ti nga na Sinar, nafandi ya ba 100 ans e na longo na baboni Sinar. Tunanga soleil, groupe na nga moko, tunanga soleil, tobalukela bato. Congolais aza mutu te, biso bana imbwa nde biso banada. Rossi News TV, bayi bato basabone, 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 abonnez-vous massivement mpo bozala déçu te. Baobi ya boye. Et puis so tosisi siko, tosoli na boss mambo ya bagag. Ah, non, stressé bino, hein, donc stressé bino cette fois-ci parce que bozwa bagag oyo bokanaki te. Muna magaga gugaga mais na kati ya chaîne na bino, makemba ye basalaka, on sait jamais. Kali baloba bakima basalaka, on sait jamais. Biso osala biso nyonso, tokende na biso partout, tokotaka, tobimaka partout na biso barankine te. Lelo aza nanga pa Nada, solda Nada lobi nakozwa pa motu boye mutuka. Bino boloba nanga kela préféré to na posa mtente mtente mtente, to na posa so ya rankine, to na posa Nada ademarele biso motu moko boye. Kandi bato basi de peur ke mobala maneke, mobala molai kande to. Batinda Nada démarre mutu boye. Kasi. Batindi moko ya carburant mpo mutuka kuta edémarraka na carburant. Olobo Nada démarre na démarre ya ofele, nasala na électricité. Botinda moko ya carburant démarre. Eya, tika, pardon. Nga azwa ba niongo na vie omona moto alaki yo eh, ekomi mpo obengi ye bonaza eh, eh, nada obenga eh, mona nga mpe nyama na ebembe no nabenga te mpo eh, unité na yo olaka ye nga mpo nga moto te nga ma la promesse est une dette nde nga namona yango monzi eza nga nde basalelanga nde mo wana so mpe verbe wana so proverbe so nini Namona ma basalela nga yango nada nga so olaki ngo mimi ngambo nakoya otoki na poto bonjour bonjour ya ya lui aza oyo ya lui aza te ya lui alaka nga bopesa ata avance sino te na kokata bilamba awa balaka nga te laka nga mema ngambo oyebana na mokili oyo ti balaka nga te eh. Ok, quand nini olobi balakaka yo te biso bosa biso alakaka te ntango alaka mba moko asala makambo nada batindeli nga bakoli batindeli nga basurprise bakado yango mongo na obeta mpena biloba na otiaka kele eya batindi Kaka na confinement ba agence esala te batindeli ya ba biso batindi pumbwai nango likolo na mapata ye otikela biso batindi na batindeli na agence nini atiki okosanga koyoza mwana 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 mabe boye pwani o ba agence esala te batindeli yo yango wapi o soki ozokotela bos bos tindela nga mpe kaka nde bakangi confinement boye nga mpe na ndima bo bos atinda te video bos okosa mabe bos otuki motema na ngai bos balobaka kaka mais sinon eh, ça c'est l'ambiance, on est ensemble. Babe eza koyinda, abonnez-vous massivement, bozala déçu te. Kade baba, tokomi déjà vers la fin de notre émission. Bosepeli makasi na biso bino na bino na ngai yamba na bato batama na yamba na bato te ko so na na te na yamba na bato ba rankine bato pe babanga ba rankine loka ba nada na yambi na nga bango kande to baka na Ronsi News TV tobeta kande masolo. Nga banga ba rankine eh ye moto aotinda oyo batindeli on dirait bien te eh, nga sens unique, coup perdu, donc esimba te. Nga nde naza boye eh, bayebisanga nde mpe bafani nanga babi nanga nada ye mo mosala nosala nongo daye bien kotanga yano bakomba bate koloba yana makambo bate loba na bafani batalaka yo mokolo yo ocomprendre makambo wana journaliste oloba chaîne eza ya barankine te ya chaîne ya boye parce que bato baa na besoin baévolue, baa na besoin bacomprendre makambo mosusu. So nafandi ya na finki ngai nasalaki ngai omwaki ngai ndazali nde na divi lelo moto anga atanga komboni te nga atangi boye akokisi 20 vie omo teke na matisi su moto e tika moto abundana na makasi na ye koyebana ya pasi eh. Succès ya souffrance eh. Eh. Omoni nde ofandi mpe botambo na nzela babengi yo tonyokwama koleka mwasi ya ndumba likolo ya 2000 francs sa baje eh. Zwa vie na baventure eh. Biso opesa bato mosusu confiance te, topesa bato mosusu confiance te parce que kopesa moto confiance na mokili oyo moto ya mokili ya loko opesi mwasi ya ndumba confiance olongoli préservatif ozwa maladi eh. Ozwa maladi omona me ekobo ekebongo aposke epesi covid 19 makambo eke mabe ya je te jure. Kani tolobaka ben oui hein, aya nde tosaka mosala na biso makemba etabas le perke mobala maleke mobala molai mobala kitoko basino ezino lukuni maboko banka mwa moke papa na ye je te sali na nko eh, mon vieux hein, mon vieux ya Eli Lukuni napesi mpe mbote na nko bopesa na kaka bato nyonso kaka kuna mbote. États-Unis bosabone, France bosabone, prophète s'abonner kaka nde nalobi prophète s'abonner, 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 prophète Pulala s'abonner, pasteur Shekina Tolinga na France s'abonner, bosabonner, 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 bayemba nyonso baza libanda mboka bosabonner. Napesi bayemba nyonso baza a mbote ba Divine Yemba ba Latifa Yemba napesi nyonso ka mbote nalingaka bino mingi. Je salue l'ami de mama Chuchu Prince Mbuyi ma garçon de luxe. Napesi baoyo nyonso mbote baoyo balinga kosabonner s'abonner. Merci déjà na bino bosabonaki déjà kande to bato osaka nde mosala eh, nada mot de la fin na milomo ebuka biso so panzi makasi s'il te plaît. Bino nyokola ba artiste eh? Oyambi artiste na plateau obukanga panzi makasi mpo ya nini nabuka bino panzi pete nabuka panzi makasi mpo ya naga e pesaka mosala makasi boye mpo ya na ntongo boye eh, mot de la fin nange ezaki bato nyonso balingaka nada coach Jusno babi ye moto osisa batampo so ozala motu moko elongi ekoma tampo mpo tampo ebendaka eh. Ebendi elongi ya ye ekomi lokwa eh, nini eh, bifulusa ebendi elongi lokwa matiti ya ye yo mofandi kote bato bafandi okoka su kotala bango te. Mais coach Jusno aka na Londres abi nono nada wa misala mikie naleka da baniveau wana coach aosisa tampo nyonso ozongi elongi ya babebe mama akende abimaki boye abimaki elongi lokwa mifulusa azongi boye azongi kitoko to makasi azongi bien bosepeli na ye. Coach Jusno moto aza na contrôle ya makambo wana donc anti tampo kobanga tampo te banga nde coach Jusno kobanga nde tampo te tampo eloko te. Et puis mpona kozwa coach Jusno numéro na ya téléphone parce que bato nyonso ata na kini ozwa kisi na agence eya plus 44. 74 24 025 437 wana coach Gisno, donc mamba tampo esili. Et puis les amis d'Olivier Bizao, l'amour du prochain, zala na souci ya moninga. Kozalaka na souci ya mobali te mpo obimaka na ye, ezala nde na souci ya baninga nyonso. Les amis d'Olivier Bizao et puis Jimmy Tumba Golba na États-Unis, wana bato ya nada. Jimmy Tumba Golba, sikoyo tunanga nini? Tokende epai, tozonga epai, tobetaka liso moko boye. Eza vraiment, eza mpona kopesa bafille conseil. Fille, oza na place ya okee te, fanda place moko. Bafille kotambola eleki na baluka boye na monio, nabima boye na monio. Ndeko mwasi, niveau ozotambolela, mokoko ozwa zemi, obota commissionnaire. Omona mwana ya moke, yebi daya koloba deux chambres, salon, cuisine, salle de bain, toilette, bavisiteur, o urinoir, o nini boye, parce que mama bitamboleli eleki mingi. Mwasi kaka komela, kaka komela, elongi mpe ezobonga te. Eza kaka na me akoi ya mpe ya deux turbo so, omoi kaka so wana, so wana, so mokoko ozwa zemi, obota barman, mpo meli masanga mingi na vie. Yo bimaka na bachauffeur, chauffeur omata 207, olie futa, opesi nzoto, omata, mokolo ozwa zemi, oyebi obota nani? Receveur. Boza kaka ntinga ntinga ya mosala na yo, kobukana te. Mwana mama, mipesa kilo. Ngai ayebisaka bandeko basi, mwasi, kopesaka moto nyonso confiance te, kopesaka moto nyonso confiance te, yaya. Soki opesi confiance, yo mo moto ozala déçu na vie. Mobali mosusu, oyebi ye te, bolingani lundi, mardi, olingi opesa tolo afina, hey! Meka ye na opira chasse, opesi na opira chasse, mpo mibali mosusu brutalité eleki. Osimba opira chasse, kufa miela boye po apanzi boso tolo na. Faut ça, attention yaya, balobaka, on sait jamais. Eh, donc bato tu bwana baza bapub na bino, baanniversaire na bino, mpo bato mosusu babenga nada. Salanga plaisir, hein? Anniversaire ya madame na nga, souhaiter joyeux anniversaire. Sikoyo na osuba mega onada na otindela crédit e nana bacrédit na nga, sola ndenge nga fona somba ya bana matembele na ndako, osoli te. Onada, esalanga plaisir, ma naka fan, naka na 50 millions de fans. So bango nyonso ekomi nasalela bango bavideo, est-ce artiste na bango atombwama? 50 millions de fans, so bakomi 1 dollar, 1 dollar, omoni teke nazwi 50 millions de dollars. Mbama artiste na bango akomi likolo nde na obeta toloki omo bafan oyo nyonso. Tala eloko basali mpo na nga. Bato bakonfondaka likambo makasi. Bafan, faut bosoutenir artiste na bino. Ozoyoka biso ofanda, tomona bafanatique ya V Club baosomba bamacaron, bacarte, mpo vite ezwa mbongo, esomba joueur ya sika. Biso omona contraire, fanatique baza ebele na ration na combien de fanatique, bango nyonso nde atindela video naka fan na yo, nalingako. So nasali 50 000 video, seki nakwei. C'est ça. Bato bana besoin video ya anniversaire, obenga, tosoli. Bato bana besoin pub ya bamakambo na bango, publicité eloko na bango. Bato bana besoin ba o chaîne YouTube na yo, oza na besoin promotion, basalela yo bagag, bavideo, ke bato basabone, makambo nyonso, obengi nga na numero na nga plus 243 89 63 211 91. Donc plus 243 89 63 211 91. Donc c'est ça mon numéro. Ok, babi babengaka, on sait jamais. Nabosani te, tosali ma copine, ma concert Aisha Koko, mwasi kitoko, basali mpe kaka biso bana batete na tozaka nde na biso. Napesi bango nyonso basabone déjà mbote, napesi bino merci ndenge bokoti, bokoti na chaîne na biso sika mpona bainformation kitoko, mpona kotaba émission kitoko. Biso a na Ronsi News TV tosalaka nde mosala, toyembela bino bato lelo batakala te. Tobela biso so papa bo asekisa kala, tobona biso, biso osalaka nde mosala, mosala kilelo mpo babi kilelo nde makambo. Napesi yo mbote, copine na nga motema, Dorcas Ngomba l'ensemble oyo mpe mosusu nde yambi te. Aza enceinte, aza moto akawa, aza papa. Oza problème na bango, bato basekisa kala. Bon, fe kokasi oboya ye, yo mpe bato basekisa kala, olingi bango te. Poane biso tolanda bango ti bato ya kala wana. Biso toye siko kilelo mpo bavie wana neti paa masasi asekisa kala. Biso siko tokopia bapaa masasi wana nde toya banada lelo. Bapapa Fredi Mbali Osombo, seko oyambe te. Masasi azala te, aza artiste. Yo bio bato basekisa kala, yo bakipedi na mobali te kosekisa. Siko papa mba, bon, Fredi Mbali Osombo oyambe te, or ye nde queen, ye papa na biso, ye bayambaka kaka e mutu kuta so alipeka, toyamba ebo comédien, bayambaka, on sait jamais. Mayamba ko se jamais nada, merci. Napesi yo mbote, papa Malusumbo, napesi yo mbote, Queen Mada, napesi yo mbote, napesi bango nyonso balingaka nga mbote. Nalobi ka bos'abonner na Rossy News TV. Napesi yo mbote, boss na nga Jean Sumbu, je te salue, je te salue, mama Ronsi Mofasoni, masa pembe, masa makomikuse, masa tonda. Napesi bango nyonso balingaka Préféré mbote. Préféré aza na ye awa na Rossy News TV. Bos'abonner, bos'abonner, bos'abonner. Mama Bonheur, il faut du Samantha, napesi yo mbote. Rossi Bluetooth, napesi yo mbote. Ah, bina filele makambo talaka, napesi nyonso mbote. Napesi Nancy, Nancy Lopez, ma copine, ma consœur, napesi yo mbote. Napesi bapasteur nyonso basoutenir nga na baprière, napesi baprophète nyonso oyo basoutenir nga, bato bapesaka baorientation, napesi bino mbote. Merci na baremarque na bino, na baconseil na bino. Ka ndenge ezalaka, nazala mpo na bino. Omoni bino, omona asala gaffe, obengala Préféré, tala boye, tala boye. Naza na matoi na ngai, eza na mpona koyoka bino. Napesa bino confiance ka ndenge bapesanga confiance. Naza na ngai na nasala bino kaka mosala kitoko. Balinga nde baremarque, baremarque esala nga bien. So botiki ngai na osala bien te, faut borima, bosalela nga, bosala nga bareproche, boloba na nga mpona kolisa mosala. A biso na Rossy News TV, tosala nde mosala kitoko, bajeunesse bien formé. Ka nde nalobaka, bos'abonner, bos'abonner, bos'abonner massivement na Rossy News TV. Ngai ya bino, tokutani mikolo mikzali koya. Bai.